de commencer à benga kinga à bêter nga le solo na ye à lobi beni ezala ki na ba nikolo o te me to ko te lo ko a 2 ans un an d'am passé à bi beni na za congolais na botami na Congo na koli na Congo nzamba ko sunga nga na ko ya Europe nti ka ezala ka na ye Europe na sala epe famille na nga na moto to kutana ki na ye na sala epe famille na nga Ndeka ezalaka. Mima diasonama. Mon ami de tout temps. Talaka yo ya bandana banda. Angola na disangi. Boa noit. Ndeko mwa sabenga inga kande ezalaka. Ndina epi sabino tout temps. Fatima, il faut dormir. Fatima, tu fais quoi là-bas? Bon ami. Oh ma chérie, je t'aime Fatima. Ndeka ezalaka, ndeko mwasi abenga kinga abeti lisolo na ye, alobi kabengisaki mama na ye fait un peu de temps, abengisa mama na ye kande ezalaka mama yaka oya kotambola na mboka mundele, ndeka ezalaka bongo mama nzunga. Ndeko mama pe ayaki. Donc maman est raya qui peut basaler qui peut bien moi mon son a peur bah d'ailleurs nous consola ça moi on a Paris bah d'ailleurs nous consola l'année abimatong qui nous consola quand ils ont la ambiance quand ils ont la maman a besoin d'endroit moi comme moi mon son a zap na mobile naie na banana ni sato na banana ye misato quand ils ont la ca bah d'ailleurs bah on confond bah d'ailleurs ok na bien et comme il attend mon maman maman comme moi quand on sort là du coup moi ça endort c'est pas la langue vémate mon ami son du coup moi ça y est à côté nous sala côté à côté maman elle nous souligne putain à tolo maman elle nous sous ma poisson mon cas bien tête c'est maman où est ça na fin da ah ngamo tu nas en a mobile faut faire attention coco ranga ya la mukaka son a bandi ceux qui na bandi kaka dira qu'il est pas la mouki. Yo robo manga moko mzo ti va me tuer là. Deka te zalaka. Deka na sabino eh talaka o 50 ans benina de 50 ans mère de 10 enfants. Wana koko eh koko mtala muki talaka kayep. Aya kola la pa mami. Mena ti le déjà mili ki ne wana. To zungu na li solo. Je commence à dire maman foye bandini na kolata parce que awa na fanda ana mobali talaka maman bien c'est bon azana été papa soka azate na lata kana nga bien mais azate talaka mo ba moya mwe senga ina kanga li puta boy je commence à leke sino yango mukomso sa ye li susu oh aye kuta maman attendez li chambre abongi si chambre papa papa abi maman salaka na onio swa ndako mais chambre na nga ko sala raté ngamuko na wando bungi saka chambre na ngata ere nos na ko yanga mona usala chambre na ngako sela nga vema chambre te po ezala bien na malobite parce que bino ni sala na bino bobi maka esenga ka ere moko boya ka fatigue ya mwana za mwana nga mwasi ya mwana na kota na chambre na tandela ko chambre mama pa mona ngona c'est normal ya azana e mama na nga azana pe na 3 ya ko tandela nga mbetu ya ko bongisela nga chambre kande ezala ka allez mukolo mususu eleki nango mama ya nango c'est normal akosela nga musala wana eleki nango de temps en temps mama baba fandaka na bango mukolo mususu ya boye ayekuta mama na bango azosala tangawisi asali tangawisi kandenge za lakake na chateau rouge asombi ba tanga asombi ba biloko wana aye asali tangawisi rakuti musala kote ni mama osali tangawisi ote na seli papa tangawisi kandenge za lakaka na seli papa tangawisi tala ka bino na poto ba misala na bino bosalaka esenga amwa ba biloko opo esala bino bien na seli papa tangawisi ah bo mama uzi mbongo wapi mama za na mbongo te po mama azai ki vient d'arriver papa 9 ans 50 ans 12 ans te wapi ndoto 12 ans 50 ans de âge abi ah maman ozumbongo wapi ote papa mutapesa kinga mwa 20 euros ya ona kinima ona chateau rouge na sombi ba biloko oyo na ekosala
Ah, c'est bon. Et les kinango. Nzoka, maman, na mobali ya mwana na ye, bakoma na bango déjà libala. Bakoma na bango mwasi na mobali. Ndeka baloba, yiba, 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 yiba na yo, mkole zali, bako kanga yo. Ndeko mwasi, bafanda na bango kaka pa mama na ye déjà mobali ya mwana na ye déjà bolingo, ndeti bakufa, bolingo makasi. Eh, bolingo, vema bolingo ko. Mukolo mususu. Yaya, merci Herbert Lola. Merci. Deka izalaka. Yiba yiba na yo mukolo, mukolo bako kanga yo izali. Mukomo balali na butu, balali. Mwa si pe ayaki kase, ayaki kase wana kome pe alala ki deja. Mubali pe ayaki o rejo deka deza anambetu, balali. Balali vema mubali. Lupi ale lo mwa si nanga yemaza kase, ne aza bwe kase. Eh, et comme il y a un désert, il y a la moukaki, et la mouki a tali mouasi, a mouni mouasi vema yako lala. Na wopeso mouasi, sa kete, na wopesa, ozano kimia. Soye mouse si, na wopeso mouasi, na wopeso mouasi na Facebook, na pesi yoye. Ndeko mwasi azali vema kola mobala la muki atali ya mwasi pongi atali mwasi pongi ya lopia eke kukati ema li boko pe mwasi kaka kolala azwi abimi na kilote abimi akangi poti mwasi azomona na ye mwasi azomona na ye tu bongo aketi na chambre mama bande kolala mama bande kolala na chambre moko na bakoko na ye ba kive a kive mande kake zalaka makambo sala mana ba chama bino boyebi d'accord tikoyo mama ake pigi mobala ake na chambre wana pa bokilo na ye ake akoti kuna ba bandi ko sala esenga ki ba sala moi sipe ko tatika la ki alamuki era alamuki o atala be mo a mo ve mo ba ndesa bimaki moi sa bimi ake na sa de pe atali mutute ake na kusi na tali mutute oh bu papo ake wapi atala fongola na porte fongola les arana akoti na chamba bana e era koti ve ma ko ko ta ve ma ko mo bali na se mama na e nikola mo bali travaux ya travaux mama maman ro mwasi a gangi mama obomingai mama oyo nini mwa sa zoni na chambre na kolela mobala landie na ebelo ko zinga te sata kote lingai na ebelo ko zokinga te poye ko mwasi tongo eretana na butu na kaka zui telephone a bengi Congo era bengi na Congo a zui petit ser na ye era je petit ser na ye abandi ko expliquer mama bomingai mama ndenga zabu ina kutena na kutena mobali na ngai mobali na se mama likolo le kinya le bien bon mama sko mama wana azaki marié pas ina mobali ne papa na mwana mosana azaki vivant sko era ya petit ser na ye na Congo gangi mama ko papa na bango a botoli téléphone atena litori ye awa mutapoto ayebika kazo solo lana leki na ye nzoka papa abandi kobeta lisolo nyonso papa ayoki makambo wana nyonso papa ndenge ndako yoka ngo mamoko agangi papa apike crise leka zui telefone papa ki apike crise to rappele o yaya bamoko bamemi papa na hopitali ntongo eretani wa Congo arappele yaya poto alinga mela na direct obo minga ne fibia oui alinga mela na direct ale mbala moko babengi papa ah papa vema grave tinda mbongo ya pe ake a salima wester ka ninge za la kasali wester ake atindi mbongo pona papa ninga banda ko bela ne komansa kote ekuta mama na yafai na kiti mama na yazolela azolela ilo kozwa kinga na yebite mwana ngai limbisa ngai mwana yebise mama atakutumalila ngo apoto atakutukema ngo apoto mama na mubalo yanga
Mama, eloko salinga ezalaka te. Mais mama, kanga bisaka ozonga Congo. Papa nalinga mitema. Kanga bisaka ozonga Congo parce que papa aza gravement malade. Ozonga Congo. Na na ozonga mama badikolo, bana ozonga Congo ndenge nini? Ngamna combination na mboka mundele, nazonga lisusu Congo, na ozonga Congo tabino, mobali nayo azobela. Mobali no azobela, yufu ozonga Congo. Fozonga Congo pour notre traitement, mon bain ne faut à la pimbi. Maman lingite. Mais maman lingite n'engeni, maman bano ya poto, papa benga kayo, o linga kosuza sous papa te. Papa benga kayo, o linga ral soute, ako benga obo sou lo lingite, ako sala bo linga ral soute, njoka okomano deja mon bali, okomano deja mwasi, ya mon bali nangaye. Ngana yo mama o yanga to koma okabula na o mobali moko mama o eza abomination to eza nini o salime zonga na nokongo o sena po ma papa bongo to kosisa makambo o bien mama alinga ko zonga kongo te mobali na mobali amona mwasi wana ka ne makambo sala maki akangi bisaka na ye kima na soni wana ayeko kima ke yi Belgique nenga ke ne Belgique mama pe les que le bité moi na le bité ngana ke kozulo visa makambo tu mama ozonga akene na mbase de kandeza la ka mama fa zonga e de comment sa zonga nda ko be mama zate mama kimi mama eko kima nenga kima ki wana ayeko la ake susu ko landa susu mobali o ya mwana na ye na Belgique ayeko landa mobala mwana na ye na Belgique. Balobi na Belgique kuna li bala bazo sala ya kosakana te. Mama. Biso ba mama. Parce que nga za mama. Na jenite na za ima mama. Ndo monde bo mo na nga boye. Bande kona nga na subo otala nga na za mama. Mama pe na otikala mama. Na boye amote. Bino bo monde mo na ome ma nga mototi. Na za la ave ma mama. Biso ba mama. Iza la nini ya ya. Et elle a dit ba maman. Maman, comme tu as dit, niveau au banou bima na moi na mobali ya moi na na yo. Nyonso wana ni malili lili ya poto toka ka ba stress ya poto toka ka ba kema poto. Izalakate banda le loti lobi etikala ko zalate. E simba kate banda le loti lobi. Soko zaki na baba posa bako ya kosalaka makambo wana ya mibali otonde na bomo ana poto mibali bazana bomo na poto na o abana mike bakipana bango te ba mama ba lokotaka mama moni mama lokoti amoni jeune lokoti mama mona ki bango te na chato ku jana kotoka bendo ko kosomba ba tangawisi ebera ba jeune ba telema telema na bango wana mama mona ki bango te. Ou kepe na libula metro, ou koukouta ba oba lala kana bango wana. Mamo mona ki bango te. Ou moni kaka mo bali ya mwana na yo. Kaka mo bali ya mwana na yo. Yango yo mona ki. Ni mama, ou yo kisibiso biso ba mama soni ya kosakana te. Banda lelo tilo bo yo kisibiso soni. Nazongeli bino mi bali. Nazongeli bino ba papa. Ba papa ezala kadin ndala benga bino tuna tutra tuna bino boza kabandoki po mibali na kompona kabino te boza la kabandoki te boza la kabanani parce que mobali eri mama so ipe idan e wuta ki pa mamai so ipe wuta ki pa mobali po boko matina niveau wana je sais pas na yebite so kina na bandaki ide wana bino mibali. Ce qui maman m'a banda qui ko pengo sa yo papa. Papa po a dit no kima kite. Kala nde ko na biso Joseph na Bible. A longo la veste a boa kaki po a kima li soum. Yena zala ki na maite na makila te. Moua se a patona ya ton a telemele ya ki toko ya nyo so ko kakola yete. Me Joseph a longo li manto a kimi a tikili bango veste. Po na ni bino mi bali bo kima rapete li soum. Okomona moi sa tiki moi libomune libanda era ko lengi so bo okay moi sa tiki moi njo tone boy era ko lengi so bo kimaka père mususu omone ngoto becha ko kara
Il obéit le lot parce qu'aux anango là la canango. Ce que tu as dans le thé, tu as dit que tu as dit que tu as chambre que tu as dit chambre. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as parce que ma kambo est la ramine pas mi bal. Et ça n'a 100% à mi bal, il y a qui m'a dit sous mon thé. 100% à mi bal, il y a qui m'a péché thé. C'est pas bien. C'est pas bien. Si vous avez marié, ah, aussi, non, moi, si, oh, mon ami, on se plaît qu'il y a, eh, beaucoup de nabi. Mais si vous avez marié, fanda na moi, si, na yoko. Zala fidèle na moi, si, na yoko. Ce qui est un mata qui est un numéro 00. Jamais vous ne pouvez pas maman. Jamais vous ne pouvez pas maman. Il y a moi si na yo. Le rôle de Bino, il y a un télé, il y a un caca. Et moi, Fatima, Fatima. Omoni mot omoni moi ça l'équipe ya munene boy et telemi omoni ya mukie et telemi et tele marabino kaka engalo bana nga ngaza katanga bongo so mukwana lobino lobino santa bu santa ponga lobana omwa muzombo mwana muzombo nde bo omoni be muzombo ya muzombo nga lobana parce que biloko na bino na et tele makakaka et ala kana sima basi. Et tant que je suis ma basse, yaya, ba papa, ba yaya nanga. Et tant que ma basse, mais ça papa, ba maman, ya basse na binote. Wana de mesa abomination. Maman a landi mobala mwana na yena Belgique. Ba komi kuna li bala. Galo ba basse, toi, biso sonde mokoti. Basse to keseni, bino ba babi ban. Ponga na yeni mbali ba ande mokon. Oh, kuta, kuta pas Jean, kuta pas Pierre. Eh, différence quand na bilongue. To différence kuna munene koto mukie. Mais so total ndenge mo ezala nka ndenge mo. Eloko nyonso mobale nka ndenge mo. Différence ka kuna ko mona mukie mulai koto ko mona mukuse munene. Différence kana wan. Meza na ndenge moko. Ndemo pina biso basi to za na biso ndenge moko. Différence qu'elle a la cana bilongi. Au commun, on a pembe, on a mwindu, on a basse, on a mukie, mais tout ça, ndenge moko. Talan de gonabisa mobala, comité na niveau a kendo bima na mou na mama ya moua si na yi. Li bala bazo sa na katia Belgique, li bala bazo sa na katia Belgique. Si kotoko lo banini. Pas maman n'aie pas moi si n'aie à côté qui bilinguité avec au retour pas maman zambéo abomination c'est que papa on a tiré qui na Congo malade continue qui papa na minute oyo a koufi papa koufi moi si mon moi si n'aie azo sa la vie n'aie azo dondo awana mo balia moi na n'aie. Maman a kimi France a landi mobala mo ané na Belgique. Na Congo mobali oya ya bala yewana papa na mo la mo swana a koufi. Maman a boko kende Congo. Yango ndeko mo sa benga kinga alobi beni maman wana na limbi sa ye maman wana aza maman a botinga. To azambanda. Na tu niende ko mwa si boza be kolo nini parce que li solo yo. E sa linga na manini na soki. Mpusa. Oto za bangala. Eh! Hey! Bangala oye! Bangala oye! Na linga mitema. Aza mungala. Bangala boza ande boye. Bangala bopona na binote. A
ata pa mobala mwana yo ke na yo banga longo peso ki ya wapi so ki ya kasai ngape kongo na yebite yo ayebi singa ba bangala papa na bona minute aza na mork parce que ana shock o azwa ki ya mwasi na ye nenga yoka ki ki mwasi na ko bimana mobali ya mwana ye papa pika ki kiza bela ki AVC sala ki mwa mikolo papa kufaki mama abo okita akende kokunda mobali parce que eza soni. Guess yo pa mungala na sekite lisolo ba betelinga nde mutasali bongo nde mungala yona lobi bangala oye ya mwana sikuyo na yebite nde komwasi abengi biso asala nini mama bongo soka kutene na ndela abenga ye mama to abenga ye mbanda abenga ye nani parce que mama wana libala makasi libala na pe ndibande bazo sala suka na ngoyo ka pe zemi mwana wana bakobota akobenga mwana na ya mwasi yaya toko bengi nani papa nefo bomi au cas où ni n'a pas changé. Yo boena biso. Au cas où ni papa, c'est pas bien papa. Parce que moi ça n'est moi. Bah et puis moi ça va bien au lieu que comparer qu'on a légué ma des coton à quel pondo non. Na moi ça ça n'est pas un endroit où on continue à boire à mal. Au pose à l'ibande sur le côté au boire à mal. Bande mokote na kasa ko so ikuno ke bwa ki mai ko to no ke bwa ki miliki menno o bwa ka tout temps mai ya kwana basi ba pareil ko compare basi te na pontu na madesu wana danza contre na ngo basa sto andenge moko to za ndenge moto tikana ndenge moko bande ko na ka ni na sabino na komi na suka na sije na biso ba ono so bokuti na reta te miza wana ndeka na epse ndeka kanal ndeka na komaka te na biso za diki mama bokilo abimi na mobali ya mwana na ye abimi na mobali ya mwana na ye ba ye na mobali ya mwana ba kimi France ba ke Belgique ko sala ni bala kuna siko ya munde ko mwasa benga ki biso po apesa biso sije o poto lobela asala ni na nyonso wana so bokuti na mama na ye abenga ye mama to abenga embanda c'est juste elle est bino yango wana to komi na suka kandi na epsa bino na yaka kapo na ebetela bino mwa de solo ndenge ezalaka ndenge bapele yaka ndenge bato babenga kandi bato bakomela nga na ba Facebook nanga kuna ko yebisa nga di solo pona obeta na epsa bino tuta na za wana na bino to bozaka nga direct côté wana okosi différence ya kamakazi bango te pourquoi changement belle ezandi matata papa me pona nga na yebi kibisa subasto andenge moko lokwa oza mobali mususu okutaki kute kuna yango moniki toza na moniki ndenge omekaki yango moniki toza différent mais ngai nayebi kaka toza ndenge moko toza vraiment ndenge moko toza ndenge moko na bino pe mibali nayebi kiboza ndenge moko parce que geto obomanga maya rejideso mai obobwaka kezaka mai nini yo moko ponete yo bo makanga muko buzutu merci kaba merci nde kalo baki to komi na suka lisolo na biso to komi vena na suka lisolo na biso na ele bino nde ko na biso a mwasi alonga zo mituna asala nini na nyonso wana asala nini medi
au continent moi retard au continent moi retard midi mais les soldats te commis na souka soit dans la poste oye bango tout aux onze cas vidéo dingue zanaka au comprendre ma gamme toi que le bilan de comme moi si maman beauté a connu maintenant mobile ni ya na mobile naie à ça la ni na minute oye angoué so pendant la mité maman merci beaucoup hein à ça la ni na minute oye soka moni mama na ye abenga ye mama to abenga ye mbanda soka moni na ndela a babunda parce que mbanda babunda kati bambu babunda to babunda te parce que za soni na kitira ba africain makambo eso sa mala ba kitira ba africain exactement soni et wana bimeza bima abomination ya makasi na bino mibali na ye bakate so basala bino na matière nini na kuna yesi ndeka na yesa biyo na kukota kajene puyera 40 jours na tuna nzambe vema soka sara biyo na matere nini paske mibali bopo na kate mibali kukola la na mwana na homo koboti ulali ye yungu iloko mwopeza na osantima mwoko a second iza na osantima mwoko izo wata 30 minute santima na iza na wata 30 minute te iza na mwoko a second attends 10 minutes comment attend? Seconde, surtout le premier coup, seconde, et bien non. Si vous voulez, ça la habino. Et vous avez ça, vous avez regretté. Mais déjà, il y a ça la qui est en moi. Et dès que vous avez vu, vous avez vu, vous avez vu, Joseph, vous avez vu, qui est sous mon Bible. Joseph, moi, ça kangie mais à l'ongol, na ilamba tike li moi, c'est qu'à pour Akima. So, vous avez vu, vous avez vu, vous avez bien. To comme na suka vema kanina lo bakaso boni bo découvrir isolo oyo bien bo landinga kana chaîne za kamoko chaîne ta ya Beni Africa TV so ko kotwana o konzo be mission nyos o bena lo belaka o kutango kuna li mero na ngeza ka fiché o zana posa o débattre débat onanga o benginga ito débattre ngo o zana posa ya sujet to lo bela sujet na yo o benka na li mero na za affiché wana na o zala wana o répondre yo ko benga ngate po linganga po si balinganga ko benga ngate po o linganga e si balinganga e tala kanga mama de 10 enfants kalate 50 ans de âge elingi koloba ki ato benginga olinga na obote lote po deja menopause se ya ya mwana obenginga po na obeta lisolo oyo okobengelanga to developpe na o lisolo wana nde benya olobelango na zana po na bino mwa mabanga pesa la agent mabanga na bino sobosa nanga ndiraki na lela bino tro kozanga bino pe makange na lobaka mabanga na bino nyonso sobosa nanga medio koti na retard bambote na bino nyonso mabanga na bino yango wana ebeleza ekuta kota susute me na yebi kalanda anga na YouTube yo yango wana bino nyonso boza na nga ndirek boza na nga ndirek boza ebele vema na yela bino tro kozanga bino pema vema kande na lobaka bambote ebele pa mokordo nef filmiere obomo na azosala beni mokordo ye wana ovema azo beta na beni sete na sete movie kade to kita banda kade to kita na mboka ngana ofarafar bambote no yango wana movie bibanga no yango wana Johnny Mage na kati États-Unis bambote na kanga nde kaka Johnny Mage ekima kate engala eloko kake fanda ngana mutu Johnny Mage bambote no yango wana movie na kati États-Unis na elabi no trop famille na ngana so famille kumbwa bambote bele na bino nyonso boza parce par là parce que famille kumba za partout bambote na famille kumbu kande na lobaka mama nanga Nicolette na kati Angola bela basalani mama Rumela na yo koko zango pema bambote bele na libota na ngai bambote bele pa mama ya chérie bibi sia ba bibi o akangi miluze moi sa kilo moi sa tonda nga mona bien ke ma vie tala kaka ya nanga umela na yo mayaya ya nanga na lelo trop je t'aime beaucoup yo moye bide to betaka umela vema mukonja miluzi umela na yo oui guess na ko cité na 10 enfants na ko sa po ani ba na ngati 10 enfants 50 ans moi na nga liboso 28 ans
na pesi bino mbongo mima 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 so na bosa ni omabe libanga ni angwana mima omela na yo mon ami de tout le temps de tout le temps talaka to bandi banana angola te kutana so na ba France mima omela na yo na lela otro ba mbote bele pa na yo na ba na biso ba bizwe bele kwa na lela bino tro to komi fena suka emiso na biso to kutani lobi miko na zana bino face a face talaka formation esili eloko ba nomme manga mutu esili comme il colote au bête en avion tout ça j'ai ce horaire tout comme il a 22 heures tout ça nous marrons pas 23 heures puis tout zongi na air na bus soit cala 22 heures 22 heures bus on est en direct s'il te plaît bah mina nga parce que bien de l'opé ça rend ma casse 22 heures tout zongi air na bus soit cala 22 heures en direct 22 heures tout zongi air na bus soit ma cana bêtise c'était banal les autres zongi air na bus soit nos na cala 22 heures elle a bien trop corali na monakio mi amiga de muito tempo mi amiga et angwana bambote na corali to comme faire na suka émission na biso to kutani à la prochaine na nouvelle émission quoi bah bonne soirée bah beau dodo elle a bien trop check.